Naïe sous le 28 mai 2024. Et pas naïo, papa Zako dit tout, vous dit. Papa Zako, naïe bisakio, et loco moko, et allé très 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 important. Toyo kanaki pour la démission, naïo, nakati alingomba, était au démissionné, au tikalingomba, na maboko ya bambuta. Ba continuer kokamba na fonction oyo zanango. Et na yebisa ki yo bien ki ko sa tentete ko sa la mutu makasi te pona fonction wana. To yebi ba je na yo nyonso osalaka ya ko kende ko dindama epa ya ba autorité ya mboka ba autorité ya ngope ba comprendre maloba na ngai ba comprendre puis ba yoki ngai. Pona nyonso oyo salaka ya ko manipuler église kimbanguste pe ko manipuler lisusu bakonzi ya mboka na ba oyo bayokaka yo. Papa Zako dituvuidi na ye pa na yo pona koyebisa yo ke o démissionner kaka. Papa soko démissionner nga na tiki yo. Esengo makasi ya moke pona koyoka ki apo. Ye moko a démissionné. Wane zali eloko te. Mama azali. Mama ezali yo papa Zako ditufwini. Dituvwidi. Yonde ozali servo moteur ya makambo nyonso ya mabe na kati ya lingomba. Na kati ya mokili. Mutu aza koseme ba trouble ya nyonso ezali yo papa Zako. Toza kosenga kaka démission na yo na kati église Kimbanguste soki obimi biso tochiki yo na kimia soki obimi te tokotika yo na kimia te et puis boloko ekozala kaka ndako na yo wana ngai na promettre yo par rapport ya makambo nyonso oyo ngai naza nango oyo ebengami na poto na Brazza na Kinshasa sur place na ba oyo vandaka na bango wana. Oyo nyonso ba bengi ngai ba lobeli ngai en tout cas papa Richard oyo lobi ezali théâtre te za ba réalité biso nde tosalaka yango yebake bato ya yo ba misusu ba bengi ngai déjà nazala bango contact direct trop c'est trop biso toya kosalela yo papa za kote toya kotika yo papa za kote na kati ya lingomba oyo lingombe za ya Simo Kimbangu Kiangani na bana na ye oya uta na bango na lola akita na bango pona ko défendre ye biso to uta na ye na lola to ya pona ko défendre ye to ya pona intérêt mo côté nazala na fonction mo côté tata Kimbangu atinda nga mission ya ko sale la l'état pona intérêt ya nation to zali wana te pona intérêt mo kingani non. To zali pe batu ya sentimentaliste te baza komona buzoba bazwa bango soki na notage bazwi bambale bango ba cercle bango bakunda bango mibeso lokola ba jeune bazali wana papa Zako libere papa Simo Kimbangu asara musane na kimia naza kosenga liboso na yo semer di trouble ya nyoso oyo papa Zako achia na kombo ya Chico yondo zali cerveau monteur numéro 1 ya mouvement ya désordre na kati ya lingomba ete o demi c'est-à-dire yo moko milongola soko lingi yo na ye bokende matabiste parce que bozali ebele yo papa Chico Luciama longwa longwa oyibi bambongwa ba député nyonso yo prometa ki babima ba député yo na papa Zako ezali yo papa Chico Luciama numéro de téléphone na yo ezali 089 23 830 96 yo Chico Luciama DGA na yo ya muyibi ya escroc avantreye oyo bo créé na Zako pona koyibaka bato DGA na yo kombo na ye ezali Justin numéro de téléphone na yo ezali 089 83 74 984 bino wana nde bozali ba serveur monteur ya nyonso
o ya koyiba kabatu ya ko escroquer na banon kimbangwiste ke boko komisa bango bakonzi nyonso ba dossier na binezali awa na maboko na ngai boko bikate bino boko bikate nazali na ba colonel misatu trois colonel oyo bazali manipuler et pa ya papa Zako ditufuine trois colonel oyo na sengi na bino boya pona ko servir patrie ou bien boya pona ko tala pona ko servir individu abanda ko manipuler bino colonel Kalonge ozali na la police colonel Timini ozali na FRDC tozali na colonel Biyenge azali na JR yo ya JR kobikate parce que na bengi deja Ephraim pona yo bino nyoso misa tozali ba pasteur est-ce que boye pona ko servir patrie ou bien boye pona individu bobanda ko intostike mabe na kati ya lingomba ya kimbangu bino ba colonel misa to oyo Kalonge Chimini ainsi que Biyenge boya pona individu ou bien boya pona ko servir patrie république eza ko luka banani ba ko défendre yango bino boza ko défendre individu et puis na mabe est-ce que za malam un civil abanda ko coloniser bino ndaku na ye bo inonde na ba militaire ya manière ndaku na ye oyo ezali résidence ya ye privé oyo ya tie na ma campagne na commune ya Ngaliema tout près na palais de marbre ezali sur deuxième avenue Mouchoya numéro 5 ndenda ko ya papa Zako esika yango ezali avenue Mouchoya numéro 5 nde esika bino boza kosala ba rotation ya ba militaire oyo batondi wana pona kosala mabe ba militaire baza kuna ebele ya peme ya JR na ba unité tout ya république evandi wana sala kanini e sala kanini na ndaku ya individu o moneri kimbangiste ezali mouvement identique yo tata diange na tikela biso pona ko aider et pona ko aider tata kimbangu mais ezali a désordre tel bino koma bino bozali pona ko servir papa Zako ou bien bozali pona ko servir république et puis pona ko aider lingomba papa Chimini okozala interpeller pona buzoba na yo moko bakobenga yo ndengo zali wana et puis soko za na chance te ngonga mususu okozala na suspension bino misato yo bakoki kokanga meme bino na biloko nyoso bozo sala ba trafic ya mabe po na civil boko misaye roi boko misaye soki bolingi bosala na ye kumoko na kati ya république toyebite to répertorier bino nyoso Chimini colonel Kalonge ainsi que Biyenge na JR to comprendre bino peto yebi bino ndeko Gilles yonde servo moteur ya bamanduki nyonso oyo bombaka oyo zalaka nango oyo basoda nyonso bayaka wana numero oyo asimbi manduki nyonso ezali yo Monsieur Gilles na bengio combien de fois oza kotambola na ekipi ya batu ya mabe ebele sima mokongo na yo ozali na Monsieur Lyon ozali na Monsieur Davina Vandam ozalaka na ye ozali na Monsieur Serge oyo ya musicien ozali na Monsieur Hervé ba grand criminel oyo pesaka manduki oyo manduki oyo baza nango epa na yo ozali na Monsieur Lipasa ozali na Monsieur Tigre c'est sans les gens oyo baza ko semer trouble ya makasi oyo yo pesa mango manduki baza ko salaka n'importe quoi papa Justin na ebite suka na bino suboko suka wapi bozala makasi parce que nzete mobeso
akokuya kalate soki a démissionné te akokuya kalate mena sor na bino kozala nini bino bino Justin ozu ba lion ozu ba baba lifelo ba lifelo wana bango baza ko régner lifelo yo mutu mobimbo mibenge kombo ya lifelo ndio benga mi komanda sécurité ya résidence ya papa Zako pona kotia ba trouble yo lifelo et obenga mi pena na kombo ya lifelo et puis oza mutu ya lifelo yeba déjà oza mutu ya lifelo poko bikate papa Zako est-ce que boye bandimi oyo oya solo babenga ko papa ki solo kele ya misato yo ya na 4e génération papa ki solo kele kota mora bato ba lifelo ba Davi ba Vandam ba Serge bazana na ceinture na yo bato ya ndenge wana est-ce que yo penoza mutu ya nzambe yo papa Zako ba jili wana na ba arme ba revolver na maboko na ye azalaka nani est-ce que c'est normal tokobanda ko tolerer kaka mutu ya boye aussi Mbappé lingomba ba lobby yonde chez spirituel ya suka yango za konyokola papa José Diangenda kochia ye panzili kono onyokolie na Brazza oyeya wabana na yo ba critiquer ba fingi ba sali nyoso pa na papa José obeteli yango maboko lelo otindi Armel etu asala n'importe quoi na kombo papa José bana na yo ba sali feti ndeke baza kofinga ye na mwasi na ye et pa na yo ezali esengo po ba humilier ye to kotika yo te soki o démissionné to tiki yo na kimia mais soki o démissionné te soki yo zo continuer ko s'entendre na même poste wana o za ko nomaka ba li suffer ba représentant na yo po ba détruire to kotika yo na kimia te to kotika yo na kimia te boye ba bandeko lingombo yo biso to ya ko sala nde papa Zako na mwasi na ye na bana na ye lingomba mobimba biso to ya ko sala nde papa Zako papa Zako azumwana na ye na kombo ya Tracy apesi université a komi recteur na université na biso ya Bongolo yende mutaza wana est-ce que na kati ya université nini na kati ya république yoyo oyo batia mutu atambolaka na ba PEM atambolaka na ba FRDC na ba JR kamwa mwana muke même pas 35 ans mais aza kotambola na ba unité nyosu ya mboka est-ce que si bomona yango est-ce que si bomona yango na mboka nini pe na mokili oyo wapi recteur atambolaka na ba unité ya ba JR unité présidentielle et ke ne kozalai pa ya mwa mwana moko bwaza ilokote lokola nani mwana ya papa Zako ya mibale kombo na ye Bube yende a récupérer mabele nyonso église Kimbangouche te ezalaka na 13e rue aza koloka siko ba partenaire po basomba yango botala dimension biso to koma esclave ya papa Zako wana bana ya Zakonde batu bazu azuma bele nyoso o ezalaka na 13e rue monsieur Bube ozalaka makambo ya sese na kosengo libere mabele wana yo moko na kimia epi koze te koteka mabele wana monsieur Bube ba ebisi ngozana mabe ya ebele te me ozali mwana ya nkoi na kombo ya Zako ozali deja nkoi libere mabele wana yo moko monsieur Bube na ebisi ngo libela mabele wana ezali mabele ya lingomba ezali babie ya bino tena papa na yo non eza mabele ya lingomba tika mabele wana yo moko mabele ya 13e rue epi na kosala verification na koyati wana pona verification mabele wana soki ezali papa Zako a récupéré lutendele mobimba ateki yango a signé ba contrat na ya bisinya sinya a récupéré ba carrière nyoso ekende ba yeba déjà ba sable nyoso ezalaka kuna kende pona intérêt ya papa Zako na mwasi na bana na ye lingomba beneficiaka eloko moko te ba mapango ete kama wana makambo nyoso ete kama te kama wana basala na sirbens botika la koyeba ke cerveau moteur ya tout c'est papa Zako lutendele mobimba ekei pona papa Zako sikoyo bandeko biso to yakaka pona papa Zako yango alingi bato mokoto te bapusa na tako pusa na te pona ba intérêt privé na ye siko tobanda kotala mutu ya boye kaka na misu bandeko président ya jeunesse longwa tolingi o libere yo moko longwa tika
tika jeunesse yo moko longwa parce que yo yande pona intérêt ya papa zako. Mon frère, yo koya pona intérêt ya papa zako be pona intérêt ya lingomba. Mbongo nyoso ya jeunesse po yekendaka et pa ya papa zako. Po soit disant akomi akomi bokilo na yo. Monsieur, tika jeunesse. Jeunesse pe kuiko zana muta terete. Président ya jeunesse ngai moko na zo ya wana président ya jeunesse. Ngai moko na koya wana tant que président ya jeunesse. Oza bolole pena. Yo ko yo banda ko maîtriser likambo ya mabe po yo jeunesse président ya jeunesse akoza la mutu yo misu e kanga mate di monsieur o ye ko servir individu ou bien ye ki pona ko servir papa simo ki mbang tianga hein président ya jeunesse monsieur Kabea papa mbongo nyosu ya bajene yu eza la wakaka pona kukende kutika pa ya papa zako pona kwe bajene suba mekiko tsilika yu ye umetrize bango pona kulempa kabango pona entere ya papa zako di tozo kende wapi papa Kabea jene azali mutoyo bamelaka ema kila de 3 fois te yu ya luwana oza wana pona kuserviri kaka papa zako pona entere ya papa zako ezali mawa mingi pona yo ezali mawa mingi meseli felo ozali muto za ko servir papa za ko na nyonso ya residence na ye ko proteger ba soda na ye nyonso yo muto zali wana pona ye to repertorier yo pe to ye bio mobimbake li felo nde koni ya li felo ya solo to ye bibino bino tous ce sont des militaires oyo bo vandi wana pona kotia trouble na nyonso oyo boza ko sala to ye bibino papa zako libérer lingomba oyo ezalaka lingomba na yo te lingomba ya papa Simo Kimbangu soko démissionner na tiki yo kimia soko démissionner te na kotika yo te kino kozalande arrêté et soko ke même na justice soko bikate parce que nazana tout na ba preuve tout na ebisio déjà que mwana ya soso soka zako vimbana a ebi que mama na ye azana sima na ye sima mukongo na ye na ebisio soko lingyoza la humilité libérer tous les militaires oyo tia na résidence na you oyo étouffé papa Simo Kimbangu kiangani oyo zangisi ba papa José Diangenda kimia mama Sidoni azako se retrouver te ata eloko moko se retrouver kate tant que moi si achet spirituel pour intérêt na yo na moi si na yo oyo azako kenanda kwa banganga kisi mama Sidonia koma pena étouffé na tout ndengo étouffé papa Kimbangu ndengo étouffé mama Sidonia papa zako libéré lingomba na fonction na yo wana libéré yango tikela yango lingomba soki o libéré yango.